Nzambe amona bino bao ekozolanda bino bao kosepela toujours kopusana liboso ya chaîne na bino ya troisième testament oyo torepresente bino bolingo ya Nzambe yo moto ozolanda biso oza moto esembo. Romains 11 verset 7 à 9 simba bible na yo molingami kati na nkolo tozeso na time aseki te. Romains 11 verset 7 à 9 Quoi donc? Ce qu'Israël cherchait, il ne l'a pas obtenu. Mais l'élection l'a obtenu tandis que les autres ont été endurcis. Et là, Israël a eu l'occasion de voter. Mais on a eu l'élection, mais on a eu endurcissement du cœur. C'est là qu'il est écrit, Dieu leur a donné un esprit d'assoupissement, des yeux pour ne pas voir et des oreilles pour ne pas attendre jusqu'à ce jour. Et des oreilles pour ne pas attendre jusqu'à ce jour. Tel est l'homme. Yango nazoye sabino makambo ya troisième testament, eza makambo oyo eyesi ko pofungola bino matoi. Po bato ebele Israël ezali koluka eyeba makambo ya troisième testament etikala koyeba yango te, etikala koyeba yango te, etikala koyeba yango te. Pourquoi? Parce que bango bazali koluka Israël ya libanda na bango. Oh, Israël ya libanda ya kofutaka batike eza makambo ya Nzambe te. Selon qu'il est écrit, Dieu leur a donné un esprit d'assoupissement, des yeux pour ne pas voir et des oreilles pour ne pas attendre jusqu'à ce jour. Et David dit que leur table soit pour eux un piège. Comme on fait na mesa, ce qu'on fait na mesa, et comme motambo. Engi kolobani, muto comme otanga la Bible boye, au ko rejo otanga te. Et comme motambo, pour mesa biso tolia lobanzambe. Parce que tant que tu as le troisième testament, tu as le deuxième testament comme flou. Pour le deuxième testament, tu as une opportunité pour que tu homme extérieur ne soigner. Mais homme intérieur, il est délaissé. Il est abandonné. Tu vois, Israël a dit que le banda, Satan. Il a pensée humaine, Satan, pensée humaine. Arrière à moi, Satan, tes pensées ne sont pas les pensées de Dieu, ce sont les pensées des humains, des hommes. Ce sont aux ânes à Satan, au camin, homme extérieur. Tu as les bandes. Je regarde ce que tu as dit, Azoba pour un kati. Azoba pour un esprit, en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Le souffle du Tout-Puissant qui donne l'intelligence. En réalité, dans la femme, c'est la chair. Les choses visibles, les choses passagères de l'homme extérieur. Nde amoni basi belé ya ba mandefu na ba cravate balinga mingi kolanda Bible na ndenge ya moto ali banda. Vous nettoyez l'extérieur. Botiki na kati ya popola. Amoyi sukotango lilobezo ya table comme occasion de chute botanga lobanzambe bozo salo pasi. Ils ont blessé yo. Et puis tokotika te kozalaka ndenge wana. Bandolo ba lobanzambe zo so ayo poete osali 10 ans na ministère oyebi eloko te. Osali 20 ans na ministère oyebi eloko te. Oyebi Nzambe te, oyebi pe mwana Nzambe te. Pona nini? Parce que ozoluka Nzambe libanda na o. Or Jésus esengeli akota na kati na yo. Selon ndenge tozo tanga mukanda ya Jean 14 verset 23. Jean 14, verset 23. Il obéit. Jésus lui répondit, si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole et mon Père l'aimera. Nous viendrons à lui et nous ferons notre demeure chez lui. Romains 10, verset 6. Verset 9. Romains 10, verset 8 à 9. Et le Bible. Que dit donc? Que dit-elle donc? La parole est près de toi, dans ta bouche et dans ton cœur. La parole est près de toi,
dans ta bouche et dans ton cœur. La parole, Jésus, Liloba. Or, c'est la parole de la foi que nous prêchons. Et ça, Liloba ya kondima de tozotea. Si tu confesses dans ta bouche le Seigneur Jésus, ce que tu confesses dans mon nom, ce que tu bimisa mon nom, si tu confesses dans ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur, ce que tu crois que Dieu l'a ressuscité des morts, c'est-à-dire Jésus a kufa kala, na motema na yo, kufa kala. Bato baza kuna kufanda kuna eza bato o kanga bango ba hene barankini ne bapanda so ba lobelo ye kolobela ngama kamna ete ko tena mutema kuna fanda aumela mais Jésus azana akufa ko so ba tunyo makambo nzambe wana eza mabomba mi nzambe nzambe moko ayebi otala kama kola suka yo sambela nzambe na yo ngapena sambela nzambe na nzambe ya nzambe moko ayebi okufa oboma Jésus ça veut dire bon nzambe ezo jouer rôle te ezo mouvement te okobimisa makambo ya bozambe te ezaka mabomba mi nzambe tikala ndenge wana okufi okeli felo puisque Jésus na kati na yo batikala kosekwa te. Dans ton cœur Jésus n'a pas été ressuscité puisqu'il y a la vie. Or Bible dit celui qui a le fils a la vie, celui qui n'a pas le fils de Dieu n'a pas la vie. La vie ezande kozala na Yesu. Yesu pe azosala la vie. Yesu nde parole ya nzambe ezosala mosala kati na yo yango pe ozokanga yango. Kanda ya batu nyonso ozana bango mabe batu nyonso bakomi kama mabe nde okangi bango olobisaka bango te nde bafandi na motema na yo balobela makambo na bango so balobi esala motema pasi enyokoli yo oli ofandisa Yesu ofandisa commandement ya Nzambe obatela yango okangata yango eumela na kati na yo eza so batuni question bo répondre batuna question ya liloba bo répondre ozo répondre par rapport na liloba oyo ozana non. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Yango wana omoni polo ba Jésus azanzambe to azamwana nzambe premièrement na motema na faut bano ba sekisa ye. Pona motema na akufa. Ayebani te. Abuja te asala ta mouvement mon côté. Premièrement muto ba sekisa muto akufa. Yango Jésus neti akufa na motema. Il faut pas se ça. Nde tozoya na 3e testament. To se ça, to réveiller Jésus. Akufa. Ba mususu akufa de ba mususu abela. Ba mususu abela te, ba mususu azolala. Telo Jésus azonguma ne ngor ba mibi ba koya ba koti ba saccager ba leki Jésus aza ngor. Ça veut dire le côté koki koya esali musala nango. Mutema mabe ye esali musala nango Jésus aza kolala. Kande ye esali musala nango eleki zuwa ye esali musala nango eleki Jésus aza kolala olie Jésus ndenge akalmaka bambonge wana bazuwa bakanda ya alamuka kalme non zaka so kande ye ndenge kande ezotinda yo okomema yango tina suka ngana kolakisa mais soki Jésus azalaki nga maîtriser kanda obizor di panda kala koyenda za mokonzi ya milimo nyonso mais tellement za na bomo yango silikaka no pamba asa bomo ite yango silika pamba soko siliki fo makamano comme sango tina su pe bo bunda sango kende musika o panza yango tina poto kingandi asalinga bwe bo kablesu mbongo te asa mwana mabe yondo bandaki soko maîtriser ka makambo wana ezaki mukolinga osukisa ngo kanengo ninga esila na moti mais tellement Jésus na yo alala pe pongi ya makasi oso muto alali atozui $500 otie pembeni ya loboko na ye esali 30 minutes azana kati ya pongi kao muto ana za muibi ayibaka makasi abotoloka bato meme mbongo mais lali sa $500 pendant une heure du temps pembeni na ye asa alali auzango te nde Jésus na yo alali na ye ausa mouvement te omoni kosala bêtise na yo osilisi soki ndumbo osali kindumbo osilisi muto akokalme yo aza te soko olingi osala badeboshi na osali deboshi oza komona mpe normal Yesu na yo alala vraiment moya apekisa ata yo eza te kati kuna bato mosusu bazala mitema mibale motema moko ezoloba ye tika mosusu sala tika sala mais yo epa na yo esalemaka te
yo eza kaka na kosala osali mpo okomi mpe na suka yango wana omoni ndenge eza wana bomoi na yo mwaye yesu oyeba yeke aza nzambe to aza mwana nzambe eza te. Si tu confesses dans ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Wana nde ozala sauvé. Sinon ozala non sauvé te. Oza toujours esclave. Oza ya toujours qui esclavagisme parce que oza moumbu ya biloko wana. Jean 8 verset 33. Jean 8 33. Le Bible. Autant on a combiné Jésus Christ. Il lui répondit, nous sommes la postérité d'Abraham. Nous ne fûmes jamais esclaves des personnes. Comment dis-tu, vous deviendrez libres? En vérité, je vous l'ai dit, leur répliqua Jésus, quiconque se livre au péché est esclave du péché. Neti yo ozomi pesa kana na masumu oza moumbu ya masumu oza moumbu ya nzambe te oza moumbu ya Yesu te oza moumbu ya masumu. En vérité, je vous l'ai dit, les répliqua Jésus, quiconque se livre au péché est esclave du péché. Aux esclaves ya masumu. Romains 6 verset 12. Ezanga ite eza Bible oza moumbu ya masumu yango moyo yeba Jésus aza nzambe to aza mwana nzambe eza te. Romains 6 verset 12. Le Bible. Que le péché ne règne donc pas dans votre corps mortel. Lisumu erenye lisusu na nzoto na ya ebembe wana oza ebembe obouge te kolinga te lisumu erenye na nzoto na ya ebembe. Que le péché ne règne donc pas dans votre corps mortel et n'obéit pas à ses convoitises. Kozwa isusu ko se soumettre sur na convoitise na ngote soki ye ko se soumettre te komi kisaka te devant ba convoitise ya masumu. Soki masumu ezolinga ye kota na kati ya bomo na yo esomba yo ozanga ndako ozanga esika kotia Yesu ko se soumettre isusu te molinga mikati na nkolo. Ne livrez pas vos membres au péché comme des instruments d'iniquité, mais donnez-vous vous-même à Dieu. Mi pese pa ya nzambe molinga mikati na nkolo. Molinga mikati na nkolo mi pese pa ya nzambe comme étant vivant des morts que vous étiez et offrez à Dieu votre membre comme des instruments de justice. Ba membre na yo wana etindaka ko sala ekobo o etindaka yo koiba o etindaka mutema mabe ba membre wana ko livrer yango lisusu te na masumu ko salela yango lisusu masumu te zwa yango ko salela yango nzambe. Car le péché n'aura pas de pouvoir sur vous. Soko sali bongo, so sali nzambe, lisumu ezesu na pouvoir likolo na ote. Yondo ozana pouvoir likolo na ngo. Mama, papa, mwana. Mo lisumu okome mango pe, obeti yango. Oyo komi na pouvoir. Beti yango ekei. Otindiki yango ekei. Me yango nde tindika kayo. Soki etindiki okomela lotoko, soki etindiki okomela bangi, soki etindiki impolitesse, soki etindiki mutema mabe, osokende kaka mbangu, soki kama masumu elobi yo telema yaka oye kende kuna oloka mbango ke koloka moumbu ya masumu, serviteur du péché. Mosali ya masumu, travailleur ya musumu ki, travailleur ya masumu, patron ya masumu. Masumu de bendete.
car le péché n'aura de pouvoir sur vous, puisque vous êtes non sous la loi, mais sous la grâce. Ah, tout ce qu'on sabino na Jésus, ouais, mais il bino grâce na vérité, tout peut sabino grâce parce que tout est abino makambo ya bosolo, balinga mikati na nkolo, tout so sabino makambo nzambe, ezateke na tangi bibe na bandi masolo ya na kenda voyage, moni voyage moko na kenda boy, na sala boy nzambe asala nga boy, rien, Bible nde zoloba. Eh, otika mtu makasi, eza bongo te. Quoi donc? Pécherons-nous parce que nous sommes non sous la loi mais sous la grâce? Loin de là. Toko sumbe sute balinga mekati na nkolo. Toko sali sumute ata toko tina grâce yango ko sala li sumute. Jésus nda memeli bino grâce ya memeli bino vérité. Malgré ba pesi bino grâce ba pesi bino vérité ko sumka te. Yango moni Jésus asa somba biso asa ya sopa makila na yo. Makila ni yo ya sopa. Yo yebi makila. Oso mona makila. Tokote yango mokolo mosusu makila ya Yesu. Po bato ebele balobaka bilobela baperoke bachaku makambo ya Nzambe okomisi yango poème, okomisi yango poésie. Oyo eza poésie to eza vie motema. Yango wana ntango tozoya na eloba Nzambe toyolinga maseki te, toyebisa bino toyolinga maseki te. Awa tozofungola porte tokolakisa bino royaume ya Nzambe, tofungola porte bomesana kotambola na porte, kokota na porte ya monene. Oyo eza porte ya moke, okota na monene nao te. Nga na yebi okota te, okota te. Oyo eza porte ya moke, po okota ifo botosi respect na liloba Nzambe, crainte ya Nzambe. Apocalypse 11, verset 14 à 18. Le second malheur est passé. Voici le troisième malheur vient bientôt. Tozo l'exabino malheur ya mibale. Oezo memabino na kati ya bozui. Bozui oyo bozo ebanango Nzambe te, mais bozo mieba bino moko. Oza na bozui, Nzambe apamboli yo, mais oyebi Nzambe te. Mais omiyebi yo moko. Osali yo ya yo. Boto koti bino na grâce. Jésus ayaki na grâce na vérité. Mais à part ça, troisième malheur ezali. Troisième malheur ezali. Pour à part koya ya Jésus. Jésus alobi mitema na bino mi imate, croyez en Dieu, croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père. Mais moi je vais vous préparer une place. Mais yemoko akosa bino na place wana akende ko préparer. Mais yemoko akosa bino angote. Mais ce que muto ya kokende ko kota na place so Jésus azo kendo préparer. Na kati ya place wana o Jésus azo kendo préparer. Ezana mutu mususu aza wana. Okute su Jésus kuna te. Kuna eza makambo ya grâce te, kuna eza makambo ya vérité te. Kuna eza makambo eleki grâce, eleki pe vérité. Moïse ayaki na loi, Jésus aye na grâce na foi, mais na place où Jésus a ke ko préparer wana. Eloko mosusu ezali kuna o eza grâce te eza vérité te. Tunanga ezani. Na pesa na Bible. Zana shisa. Le second malheur est passé, voici le troisième malheur vient. Le septième ange sonna de la trompette et il y eut dans le ciel de fortes voix qui disaient: le royaume du monde est remis à notre Seigneur et à son Christ, et il régnera au siècle des siècles. Et les 24 vieillards qui étaient assis devant Dieu sur leur trône se prosternera sur leur face et ils adorèrent Dieu. 24 vieillards batiki motoli, c'est-à-dire quoi? 24 vieillards bazali ko pousser yo oye banzambe te. Pourquoi? Parce que baza 24 ezali 2 na 4, soko additionner yango epesi 6.
chiffre 6 c'est ça chiffre ya bomoto nde ezalaki korégner vie na yo nde ezalaki korégner vie ya bonzambe te siko 24 VR batiki motole batiki règne balobi non biso bomoto ki soko régner te maudit soit celui qui se confie dans l'homme n'est que chair c'est-à-dire ba 24 VR wana nde bazali na trône mais bakiti ndenge nazoloba yo wana oza na mbongo oza na biloko nyonso eza bomoto na yo mpo nzambe akotala mbongo na yo te po apesa yo mbata moko ya maladi moko ya kao aotala bomoto aotala mbongo na yo te pani eza bomoto na yo nzambe obanga yo te Et les 24 vieillards qui étaient assis devant Dieu sur leur trône se prosternera sur leur face et ils adorèrent Dieu. Botika mutema bomoto etia pandisi mutema awa na Bible bomoto ekitaka etosa Nzambe. En disant, nous te rendons grâce Seigneur Dieu tout-puissant qui était de ce que car tu as saisi ta grande puissance et pris possession de ton règne. Va reconnaître que règne il faut zonga et pas ya Jésus oyo aza na tata na ye po ete bango bakokite kofanda na motole kofanda na trône parce que bomoto ki jamais kozwa trône po bomoto eza chiffre ya nyama ya mutu Nzambe asala na 6e jour. Et Sengeli 24 vieillards va se reposer, va kota na repos. Comme si yo pe ndongo za na 6 na yo oza na chiffre ya bomoto. Nzamba sasa na bomoto boye bayebi ke oza bien. Oza bien na bomoto boye, oza bien, libanda oza bien. Mais na kati eloko ite. Il faut ofukama. Les nations se sont irritées et ta colère est venue et le temps est venu de juger les morts, de récompenser tes serviteurs les prophètes, les saints et ceux qui craignent ton nom. Bon bazo banga ka kombo na yo. Ta yesi ko Nzambe a récompenser banani. Po kanda Nzambe vraiment ye. Yango moni tango tozo telo ba 3e testament to te akango na esengote. To te akango na esengote puisque nengo zano koli mingi. Oso komi mukolo. Mais fa ko iba makambo banda kala. Mais oyebite. Mais tellement sali retard. Ya kokola na makambo ya Nzambe nde ezopesa kanda shikoyo yango ozomona ntango tozoloba makambo oyo ezopesa pese soki ezalaki oza pembeni na moto azoteya kokozwa mbata mbala moko po umeli mingi na kimukuse oza zache oyebi makambo ya Nzambe te méchance ozolanda che na biso na mosika osoko ozali pembeni ongo ozwa kanda kolere ya Nzambe oyo ezoya mpona kolakisa obo Nzambe na retard or ososali desordre mingi vi na yo memi yango na desordre oyebi Yesu te oyebi Nzambe tata te oyebi bango te oza na monde yango wana kanda Nzambe ezoya na liloba na ye mpona kolakisa yo ke oyebi eloko te. Les nations se sont irritées et ta colère est venue et le temps est venu de juger les morts. Koufi oza mokufi vie eza te osala vie te oza na Yesu te po vie eza Jésus ta esiko ye akojuge bakufi nyonso yo oza na Jésus te oza mokufi ta yesu tojuge yo yango tozojuge bino ke mutu nyonso aza na ndako na ye te mutu aza na porte te mutu ata soki Jésus atoke afungolaka te mutu aliaka na Yesu te mbata ya Yesu oyo ezali liloba oyo ezoya kotumba ye kolakisa ye kayibi eloko te. De récompenser tes serviteurs les prophètes, les saints et ceux qui craignent ton nom, les petits et les grands, et de détruire ceux qui détruisent la terre. Yo terre na yo ezaki loboto tiaki semence banda kala po ete obimisa biloko ya malamu mais nzoka nde terre na yo ezalaki détruit na bao badétruisaka terre na ndenge na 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 na
bazo détruire yo sans pour autant oyeba mate ya kosunga yo okoma mutu mabe olobaka ke masumu esila ate bazo détruire terre na yo ole totia semence po ezopesa terre na yo bimisa biloko ya malonga me biloko ya malonga ezobima te ezomaka kaka biloko ya mpindo yango ko mutu akandakanda jalousie mteya mabe zuwa cupidité lokoso ya mbongo naloba esu nini oyo oyebi et le temple dédié dans le ciel fut ouverte kofungola temple ya nzambe likolo c'est-à-dire kwa kofungola bato mayele po ete ndenge tozoya na 3e testament eza mpona kofungola mayele ciel ezali esika oyo trône ya nzambe efandi esenge sikoyo tofungola ciel ofungwama mayele leko moninga mikati na nkolo koyina ngai te tozoya nde kofungola mayele po ete yesu aya akota na ndako na yo bolia na ye elongo apesa yo biloko oyo ye aza nango yo mpo pesa ye biloko ye aliaka eloko ni yesu ayaka kopesa yo ndeko nanga moninga mikati na nkolo mingi tolobaka Jésus ayaka mpona koéclairer mutu na mutu destin na ye 1 Corinthiens 4 verset 5 aéclairer yo destin na yo don na yo vocation na yo omi découvrir omiyeba molingami kati na nkolo soki omiyebi pasi oyo tozomona oyo ekodiminue yango wana nazosenga na yo kwandisi motema te koyina ngai te kolapikela ngai mabe te osali mbula ebele osalelaka destin na yo te osalelaka lolendo ya pamba ya pumbulu oyo okufi otikala kosala eloko ya nzambe te osala makambo na yo osala motema na yo osepelisa baboti na yo ya nzoto osepelisa paster na yo me otika osepelisa nzambe te okosepelisa nzambe mokolo kosalela destin na yo le temps dédié le temple dédié dans le ciel fut ouverte et l'arche de son alliance apparut dans son temple et il y eut des éclairs, des voix, des tonnerres, un tremblement de terre, une forte grêle. Na kati ya temple ya nzambe bafungoli nano alliance ya nzambe emonani ekomona na ndenge nini so bafungoli nano yo esprit nde okomona ke okoti na alliance ya nzambe oyo ezali 3e testament ovivre destin na yo po ntango ovivre destin na yo nde testament wana okozwa lifuti nango olingami kati na nkolo nzambe asunga yo nzambe amona yo nzambe akanisela yo nzambe atala yo sika ozali atala mabe na yo te atala motema na yo mabe wana te ozoko kofungola yango te me ayokela yo mawa Esaïe 55 verset 10 à 11 Esaïe 55 verset 10 à 11 ah nzambe liloba ya boye soki eyaka ata na ba 1960 ngai ezala bien Esaïe 55 verset 10 comme la pluie et la neige descendent du ciel et ne retournent pas sans avoir arrosé la terre et fait germer les plantes sans avoir donné la semence aux semeurs et du pain à celui qui mange. Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche et ne retourne pas à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accomplir mes desseins.